Ouais, bonjour bana monde entier, bonjour balandi nyonso. Oyo balandaka Zoro Mabiala viena bino ya Bogar. Ebe muto ya leki nyangala kata oyo ya Martin Fayulu na beauté. Na leki Blaise Bula na beauté, na leki Chaka Congo na beauté, na leki honorable Francis Kalombo na beauté, même Zakari Bababaswe. C'est bien moi Zoro Mabiala. Lelo vraiment nazali en direct awa na studio ya Tchango Impact TV. Tozali awa pona to présenter bino émission toko yambela bino lelo eza makambu ya ba producteur. Tozo yamba l'un ya ba producteur oyo bino bomona kaka ba pièce à sala, boyebite ba pièce ni na sala. Et boye bakate abanda wapi e ye moko nani abimisa ye mais siège na ye ezalaka awa na Suisse mais asala na espace Schengen. Nga na yebi kombo na ye mais toko découvrir biso na bino ensemble qui est l'invité d'aujourd'hui. Wana toko benga IVP Demarkt Impact vidéo photo les pro mais sapi électrique a fongola biso déjà invité na biso poto banda kopesa ye mbote. De longue date. Merci. Relou Kilola l'incontournable. Merci. Une des premières personnes à solo au théâtre. Merci. Je suis jeune homme. Ouais. On est surtout Boyan Simali ni les sans effet. Impact des assoudés. Besoin idéologie. Ouais. Et alors on m'a c'était comment? Il y a Okalinga, il y a Goïta, il y a Rotumba et c'est Salema, l'incontournable. Donc voilà quoi, Yebi, grand producteur, Bandama Solo, Awa, Rémi Kilola, les grands producteurs et habitués à Switzerland. Ouais, madame Makamouya. Zongatina Bakassette. Si on peut dire 33 tours, il y a 45 tours. Cela veut dire que Rémi Kilola est là. Donc, des libosos na makambo osala na sepelika na titre oyo akomique non Dorotosa. Donc, biso nos Dorotosa. Nzama pambola makambo nyonso osala ekende liboso epambolama loboko na nzambe eza likolo na bamengi nyonso likotelemela likolo ya bomoi na yo nzambe ebala kokarta ezala mosika na kombo na yesu bagros bisous. Vous voyez ce gars, le monsieur que vous voyez devant moi, Kilola. Je préfère pas l'appeler par son nom, hein. Mais c'est Kilola. Voilà. Et bien, il faut tout le monde. Malgré Fabregas, c'est un bel abonnement. Il faut que tu aies un tout ça, la gambo qui est de bosser au Kakatime. Joyo. Théâtre congolais. Merci. C'est vrai, cassette. Cassette VHS. Simple, humble. Merci. Merci beaucoup. Ndeko Mbote. Mbote, les grands news. Voilà, lelo tozali awa pona koyamba yo pour la première fois vraiment ngana tanda tige boye poyo opesela. Ngana yebi tobenga na katomona na katolia katomelaka mais batu oyo bazotala yo balingi bayeba kombo na yo nani et puis osalaka musala nini. Bon comme on nga Kilola Ndombele Rémi de mon vrai nom. Masalaka production, il y a musique et théâtre. Obandi théâtre wana na nos production na mbula nini po obenga ma producteur. Ozalaka d'abord comédien ou commis producteur, to obandaka na ki producteur. Écoutez, na zala jamais comédien. Par contre, na zalaka liboso distributeur, il y a babiloko, il y a musique, na ya théâtre. Mais plus na zalaka na distribution musicale. Donc à l'époque tango babiloko et banyo bima pour commercialiser yango na ba boutique africaine parce que source nanga na kenda des pères na ba boutique africaine.
liboso édition banoza nango wana toki ba mike tamusu pe na tobota mite mais tango ekomi ke ba boutique africaine place ba oteka kwanga safu nguba ba tepe musique pembeni c'est là où biso to intervenir pour to banda musala oyo ekoma lelo un peu de partout. Mais biso nenge toyebi Remi Kilola azalaka pire mukala ya Diego Music azwa kopesa yo ba cassette okatisaka na animation wana na nzela chobo po ozalaka pe na mukanda te ndenge nini yo koma lelo producteur entre temps ba Diego bazala déjà. Bon, question to bandi on peut bien hein, pour qui dit news de ça, qui dit polémique, qui dit marambo ibeli. Donc bato bazola na biso ba comprendre. Na linga pe boye. Ngai nakata histoire mukanda nazongo kala. Nazova mukanda babenga awa mukanda pose la résident en Suisse. Nazongo kala ya kala. On comprend. Pour na okende France déjà nga na vanda na France. Na uta France simande na ye Suisse. Kolongwa na ngai Kinshasa na bandi Belgique na vanda te yaki des passages na koti na France na vai na France na zongi lisusu Belgique le babisika na place na yeko vanda na koti Allemagne bato bavanda na Belgique na Madou na Saint-Jos bayebi bato bavanda na Leverkusen Schellebusch na Allemagne quand peut-être prononciation parce que na maîtrisant na langue allemande voilà exactement bayebi et puis na yeko kota Suisse place na s'installer tilelo oyo. Pour en revenir à la question, tant que Maramon est Zalaki, je ne crois pas que Diego Abandaki nan. Bon, aux Alamouka, en tout cas, Raoul Azapé Moukalati, Zaki Mouto Bao collaborer, n'a évité l'engagement avec la Raoul Abimeli, ce qui a permis à Moukala, n'a les lois pas Diego. Ça, je ne sais pas. Par contre, on a connu Goloba. On a bani Moussala, on a distribution avec mon cousin propre. C'est dans Loba, on a une mission, je crois, chez Narcisse, ou bien pas Wapi, comme on a eu Louis Malam, à Zalaka, à Liège. Banlieue à Liège. Hier, on a eu Sonodisque à l'époque. Na monsieur Marcel Perse, un Français, ce qui est juif, na yebi penzate. Hier, Moutou, lokola, pour azali cousin moko bano asala bamboule belé na Franco. Ali parmi bato ba komanda nzembo ya Sida au Franco ayemba. Yé, Louis Malambo. Alors, yende sikoyo abapesa inga coup de pouce wana. Na banda koteka ba CD. Ba cassette. Ba erwana kutu ba CD mana ne vandité. On comprend. Ba cassette negi nazoloba ba maison africaine ba oteka ba cassette té. Ba cassette otoloba ya audio na ba chromé et ba neki nango kozala mais ba vente nango ba naki zala mokipa ba neko disparaître déjà. Biloko na elage mingi ba pito ba oteka ngo na zando beti copie ya des cassettes radio cassette ba so zo ke ni bosuki moto elegani so ekoti na kati. Ozo kanze mo muzi après yo ki ok nanze mo muzi ndro izalate. Donc c'est pour te dire que biso tanto bandi et puis CD elinge bandasika. Et puis to la susu na support moko o batuti lelo peut-être mingi bazala na ngote ba yeba pété peut-être yo poko yeba té comme na disque compact. Et zalaka loko la vinyle ya 33 tours mais zalaka na forme ya CD. Et ça là vraiment ba succès té. Biloko wana ezala. Alors, pour nous aller un peu court, tango cousin wana aye kokotsanga na ba masolo wana na bandaki déjà koteka un peu de partout. Maison africaine oye banda liboso awa na Suisse. Tuna yesoki musique liboso ateka zo pandani. Na Suisse autozaka na loze moni. Justement, erwana zalaki kutu na veni Grand Jean numéro 1. Okotu na vie Luzemo, na flanté. Mais justement na flanc, mais l'avenue. Ah oui, pas le quartier. Ouais. L'avenue elle qui Grand Jean numéro 1 avant comme côté ya fils de Yalara. Ngai na bana vana na canton des Vallées na commune ya Saint-Maurice. Le vieux abane ko longwa wana, abane ko somba tina Vallée. Ba support, ba CD. On comprend. Oya miki chenga. À part Africana na Genève. Tout au basalaka ba maison africaine sika. Tout na yesoka sombaka CD pa nani. Ko banda Zurich, dans ce bando de partout na bandi la kawana. Et après lokola cousin abanaki ko kuta Belgique, France banini na ko kuta na suna membre ya famille. Le PDG Mayala. Mayala production. Avec ye to coacher sikoyo ya makasi oyo komi penza ke na boule que il faut vraiment que tu na la maison na Suisse peut-être ka biloko wana
Et à la même période, naza vraiment très reconnaissant na frère Nangai Placide Mongwele a bandi makambu ya théâtre ezalaka nango e bandaka nango ba théâtre biloko mike ba nini tout e bimaka nango ba pe batalaka po na kaka ko se distraire kaka na ba télévision na ba vidéo ba radio ba vidéo cassette wana abimsaka bord moko bo les parisiens refoulés et sali ba succès ba nini tout ba yeko sala eloko moko beaucoup avant que les parisiens refoulés ba salaka eloko moko bakale obi bakale ya passer le kulina ngalufar akotela moto bakale okela moto bakale alors chaîne moko ezalaka na kini comme nango TKM wana déjà po ngai mbala liboso na chama kolona nga na Kinshasa yaki na 1996 na bosa na ngo te po ya voyage na nga liboso markanga ezalaka le 12 mai 1996 na matina Suisse. Beaucoup d'années. 1900 combien ou 2000 combien? Non, dans ce le bien. Na ya na poto na vanda awa bambule belé mbala liboso na zonga Kinshasa na mona suma belé nanga. Oui, olobi le 12 mai mais année 1996. Wana yoza na poto. Na lobi na yo 1996 na longwe poto na kende Kinshasa na kiti Kinshasa sika na 1996. Mais Rémi Kilola na 96 ozoya ou bien ozalaki ozozonga Kinshasa. Nazalaki na poto déjà. Nazalaka déjà na poto kala na tambo bomine bamboko neso na tambola nazala. Siko na 1996 mbali boso na zonga susu Kinshasa. Banani bamona yo toyo mona banani oyo kutaka to bozalaka na bango ata deux personnes tanga ke muto na 95 nazalaka na ye na 96 na kiti okotuna nani o baza vivant koloba o bakufa te OK no kutu musika te na banzo ebi Willy Mamona. Willy Mamona azalaka na Valais mais akoma na Belgique babengaka ye Viengando ya pembe ya Kovo. Bon, on a une polémique now. Bien Ngando restera toujours Ngando, Aza en Suisse. Bref, alors, na 96 ma liboso, na Kekin, nenge zala kaka, na Kekin, na kuti chaîne moko monango TKM. Le Ngalufar na lokuli, ba lekaka na chaîne wana. Na Mbondo. Ba Mbondo kutu, bazala ki vraiment na pièce on a pas trop remarquable. Vous comprenez? Hein? Alors, na zoka occasion. Il y a Missa Nanga Moboye, grand frère Naye, Aza artiste et musicien Joski qui a beaucoup de temps. Missa Nanga Nakomene Philippe qui a beaucoup de temps. Abinanga ah kilo là, na babor moko awawa na filmango eze ebeli. Na kolinga o commercialiser on na potopo, pièce ngo awa na kinezo sala mama na succès. Yo mutu nanga zoa otala swindeni. Nazala jamais na bula kozala producteur te. Mais na yebike na tekaka nanga ba cassette, ba CD. Ba CD kuna ne bimaki mais plus ba cassette na ba 33 tours pour wana ba ne ba otekama surtout na banzemo ba ntie ba 33 tours ba na otekama ah na bi pourquoi pas na zui na yekin tango na yekin na tali eloko pe libandela place ko bandela ezate place pe osala nini ezate na kamati biloko na chaka ngonga mona pale na tala kananga na cadre ke na l'exalaire na pale ya ba para na yo ba para na ngati nga ba para batika na kin na zongi suko poto shinga oui na mois de juin pour na salaika un mois wana na canton de Valais siko na Valais wana siko na vanda na Saint-Maurice ba na vandi déjà dès na kinai kino yeba déjà année nini nga na zaki na doki déjà donc tant na kena nona si do mukaneza la déjà kindaki na bangula ko tuta nga na mutu na kata na lobino akena Suisse yo mata Suisse zanga mukana ota siko osandeni alors yo sala siko OK na ye nazotala ba cassette na nga bopa jour moko tokutani na beau-frère nanga po maya la production c'est mon beau-frère tokutani na ye na développer ma solo wana banini tout abi ah eza bien ba cassette yango banini tout totali wana Placide abimisi yango mais so bimisa ngo na ba série mususu azana ngoti donc c'est pour dire que yalaki biloko moko te ke muto a filmé neto sa no émission lelo yaki biloko mutu nyonso to sa provisionner ngo na chaîne ya télévision oya yaki na kin et ko sala na kutana na misa mobo comme na ya Alexis Loao na PCP Bambote arana bien kibuti ndeko nanga mutando to kopera ane danger abina ngaya ngana mwana njili groupe moko ezawana groupe Lisbo ya Mundweri ngabe Mundweri na bien Roger alubina ngai akoluka mutu ya ba masolo banini tu wana ba mini DV
Vous comprenez, hein? Voilà. Ce que place au Royeba, Moutabana Moussala Kalana Bandine Sika. Et ben non, quand on a cassette, mon robe en I8. Mais on a yangwana bazaki ko sala ke pona ko rebobiner pona ocha. Non. Radio cassette, ba chromé. Wane zalaki ba radio cassette to yebi ba gonio ba marka kala. Oche cassette mo oche cassette mo au fini koto rec na play azo linga kote mususu. Wana yangoti. Ngana zolo basiko ba pareil ya filmage. On comprend hein? Liboso to ka I8 yango zala liboso moi munene boye. On comprend. Ba pareil za la mingi Itachi. On comprend. Tuna suko mutu mususu so ayebi biloko. Ba montage to bono sala ngona ba pareil mo ba benga vidéonix. Eza na mwa mbuma moko boye e ko lia bino journée mobile. Na ko koma na place wana. Alors, tango Alexis Lwa ba betelinga lisolo nga bino problème ya te. Ngana witi Pekin mais ça mo pa yelinga ba makambo. To komi déjà biso mbale na envie ya kozala likambo ngo. Mais Alexis alobi ye azaka ka lokola pont azo sala nga na mundoeri. Bemaya la zawana pe alobi lokolo zo kende ponga l'air na bano kene kinisika na se bazaki na nga mingi na makambo na nga agriculture ya bilanga. On comprend na ba Kongo kuna na timbila ka ba terrain na njili brasserie ba côté mo la ka ba mboka mo banenga batelo ba nzela ya sanda côté bakinga kati te po kinga kati za ba côté ya nsele wana ngaka na njili brasserie kaka c'est comme au côté na banzela wana ba banenga ba nini bima tout na riflar na lemba imbu. Bon, à peu près donc de Loire à quartier 13, quartier ba major Bissadid. Après au bandi côté on. Et il ça là que na quel sous voyage moko na kutani siko na mundoiri. Non, ati mundoiri ko tout benge na téléphone. Atindeli biso cassette. Dès to juango biso na Alexis Lwa welo ko sala nango ezate. Bon na bino mais ni nezo na kata cassette. Ba image. Ati pièce moko ya théâtre. Déjà ça tourne ngo na kin. Naba tutu. Épisode nyoso nakati. Premier épisode à Pamba. Nakati nakemona José de Londres, Love, Gaou, Mundoeri, Kisita, Manani Dendon. Et là qui n'a pas battu na batu moko bolelo na bikuto so bakena ba métro ba pardon excusez-moi na biso ba terme souti. Comment métro kutu ça te dit rien. Oui, na métro malam. Voilà. Alors, na ko kuta ngotu entre-temps na monter na kina vie moko beaucoup mene Edi Mbombolo. Ay lokola ka de Mac. Canal Impact. Ba tout mo avant na parler même yé les belé informatique. Na betile li solo na bi mais écoute petit na so yé na ko sala. Pièce liboso na sala na théâtre yango na titre na ngo ngamo na chango. Sacrifice ya Pamba. Na sali yango montage moi ba retouche biloko mike banini soko tali kuta à l'époque et bano kozala nini soki olingo sala générique na yo to bano luka nzembo akala ozo kwa nzembo mwa lipwa oche wana soki mutayo ke mwe lokola groupe salongo ezalaka laissez tomber banzela wana donc biso beto ngato tricher bongo Placide azaka na bord na ye peut-être na bossa ni soteli ba cassette akala Placide Mongwele na ya Ricardo ezoza na banzemo na bango nzemo mobo po elakisa kaka ke pièce ya intel yanga na chaka nzembo ya via mosolo via mosolo nini tout ya zaiko ya kala Teddy Sukami. Alors eko sala ke Edi Mbombolo a montelenga bord wana siko eloko to support mais to kenango wapi vie mayala albino yo fo ya na Paris to bana masolo to kende na studio lelo mokili koma na facilité hein studio ngo to zoloba pona ko tsala moni ba cassette to minene wana oya minene wana transformer loko ya binga zana cassette i8 sikoyo izina ngo banoza na nei sur scène na PCV maya la cassette wana akenango bakepa bakoti na izine banini na bimisi premier épisode affiche à l'époque adina yikutute mutasalango tebisu mutasalango te yaki pe GFT na yebi mutasalelanga affiche wana te masolo na zobetela yo il faut ezala ba 1999 98 99 ba idino image wana bazate hein ba idino image bazo sala ba affiche non mutasalango ku image na zo basute et ko sala sikoyo ke borango na bimisi yango Omoni Congolais gars. Nul n'est parfait chez lui.
congolais azana mutema moko soki elaka ke nazalaka nanga tchadien na cassette wana nanga nazo be loge moko oboya mais tellement que je suis congolais neti bango wana nazo bandono histoire mutu ba cassette nyonso to bana otala e bana okuta France et puis pe batu bakotaki na bango na ben wana penza tia kotala ba cassette a trop mais il y avait pop radio vidéo batu nyonso to ba kina wana ba parler alors siko eloko Suisse mais bato ba encourager batu baboya raté bazalaka pas tambuli tamuna quelque ndako na ba Lausanne banini tout bon il est qui bon tant on a moni moi retour et sali moi genre pourquoi pas ezala na suivi pour pièce yango quand même ezala qui un peu intéressante bato balandi moi li solo ezala qui peu rentable rentabilité dans un premier temps je peux pas dire qu'il y a 100% mais quand même ba revenu quelques dépenses oui salamaki il y a ba usine il y a ba montage banini récupérer quand même mais mutunyo so but ezala qui na profit soka sali ba dépense alors et ko sala sikoyo ngai moko na bino fona sala sikoyo suivi nango pona à l'époque elle ka ko bimisa 1 2 otobenga volume moko wana bakomaki nini na pochette Maya la production to Rémi Kilola groupe Rémi Kilola sacrifice à Pamba na sima to distribution Maya la Alexis Louaou banini tout on comprend to là en collaboration deuxième eloko ngamona kitina kin Mala Liboso na osé. Non, c'était pas deuxième 3-4 na zongeli lisu mundu eri ngam tsuko na kin. Yo moko ngamona kin. Na kena siège na bango to mona ba groupe mais groupe Lisboa groupe osaka na ngote. Wana bazo répéter na cercle musique na njili na quartier 3. Na se tromper entre la tortue ou bien cercle musique mais je suis sûr que cercle musique. Suko na ke ko kuta et groupe et belé ya ba fille et belé ya ba garçon o ba yepo na théâtre to bandi pa na tigana le mundo era sala entre temps nazo talaka ninga zo salaka ba makamu naye poto sala suko yo 3 4 film wana na muni mutu mwa bimi wana apakuli ba nini tu alati sachet ya varez wana na zuyi na bengi mundo eri na ninga me yaya masolongo na monego be batala jo wana nina le bien tika wana nyama mabe Ngamina ni wano esobe. Muna ba sachet bo abina lobina yo tika. Makambo na oloba vega waza na vie en vie esobe moko za en vie a José de Londres za en vie dendon balo voilà. To yesi ko poto na pale mo na njili na quartier 5. Wenze moko ezalaka na fale esobe aki Fazer. To ye wana na pale. Emeke lola ko banda te. Esobe Fazer. Na pièce. Ah oui. Ah, ce combat, vraiment, ngaza na ba preuve. Pièce wana et so bazaki Fazer. Mais ya songi banini tout. Donc kala mingi te ba vidéo na wana za nango na kozongisa ngo lisusu na image Canal Impact pour batu ba se retrouver à l'époque. Et c'est là où on a découvert bactère belé lelo baza ba grand na théâtre na comédie. Et ko sala na yesiko yo na 3 4 et na profiter ngai moko. L'esprit nanga kaka suivi ya idée mondweri na yeko sala 5 6 nango mais l'écriture nanga moko na njili to beti pam na ye nango awa na monique na respirer et sobe ça va ba makambo ça va muto na ngaki na négliger ma vani selinga vraiment tempo makambo e vandi na bi eloko ngo ezana goût et puis comme ende nini so na Paris moi nini moi kombo e bano ko kwanza mona YouTube no sala ki yango talaka célébrité et sala moi genre nenga yo les grands news ndongo zali succès pe bando muke il y a danger suna kena kino ndeni yo kana loza we bibie zoro ngabe avyo avant ça tempo avant ça combo avant ça masolo na moni savanga bitin so logo ya kotika te mais moi na mai tellement que Alexis Louaou amona ke première nino yo abandonnaka na epo akepe na masone mususu po ya zako ko s'occuper mingi na mama flat na ye na njili kuna c'est là Rémi Kilola poto kende bien biographie bandeko o bozo landa biso biographie o tozo kende nango ya Rémi Kilola et ça tellement long mais na ko recommander bino vraiment bokota na Google bobeta Rémi Kilola mutu oyo aza vraiment mutu ya média o asala ba makambu na internet na makambu ya ba production en tout cas référence na ye beaucoup kutango
sur Google. Comment nini bakoki koyebela yo na ba makambo na yo oyo eza na internet pour na bala na biographie mingi ozo sala oyo parce que ekokende biso mulai po to na ba question très important. Le bana bango bakoki ko tala yo ndenge nini histoire na yo po mutu tu azalaka na tiroir na ye na Google. Bon pour na ngai na facilité ka histoire betaka Rémi Kilola. Rémi Kilola. Ouais, Rémi Kilola. Batu baye bakozalaka muzombo. En tout cas naza muntandu 100% ya madimba. Vous comprenez? Papa nanga muntandu, maman nanga muntandu. Pona nino lela dadi kitambala te po yazalaki mutandu, Sami Mokili azali awa bosungaka yete, bango pe baza batandu. Bon, nga vraiment naza tribaliste était, mais Feu Dadi Dikambala azali parmi acteurs oyoyo, lelo nga basuki na kota na makambo ya théâtre, c'est lui. On a pièce moto sala bi lamba mabe. Wana na kopesa ngo explication mingi te pe ko mema interview na somulai. Dadi aza mutu moko tango akufinga azaki na kin na sala ko na koyi ko sala. Dommage de son vivant tout ça rose la ne mingi mais après na la chaka ye selon déclaration pas déclaration selon interview nanga on ndenge na sala ki pour des raisons qui me sont personnelles mais azala ki buti nanga de to bana obengana ya bana obengana toujours son excellence so to kutani. Sami Mokili kutu n'en parlons pas. To tourna na ye to solo la bien ye ne sous to bengaka ki buti. Donc na compararate bien la luka acteur ya batandu bien machin bango tout basa acteur nanga. Et puis na histoire à théâtre en tout cas peut-être bato babima itam sous lobby on a natura na bango te. Na o bakufa. Na o baza en vie. Je parle plus des anciens. Bato bazalaka à l'époque wana. Na ba misusu pe bazo bima siko na tourna na bango. Mais Rémi Kilola, oza kotanga ba kombo ya bato oyo bakufa parce que ba o baza na bomo bazali. Ozotanga kombo ya Dadi Dikambala, batu oyo bazali vivant baza lokola ba Sami Mokili. Yo exactement vraiment okoko yebisa biso banani oyo yo bimisa parce que toyebi ba Shingo le Grand, toyebi ba Titi Kalu, toyebi ba Mayala production baza na acteur na bango ba bimisa, toyebi lokola ba Etiki Mbukusu ba bimisa ba Pululu, yo bimisa nani. Bon, on le dit bien. Déjà producteur a bimisa ne mutute. Moutoua Aza déjà artiste. Selon yo? Non, pas selon moi. Explication européenne, je crois que tu vas comprendre. Acteur Ayak Aza déjà na talent naï. Vous comprenez? Aucun producteur au namona a la théâtre à part Tek à l'époque namona ye aye a la théâtre yemopé comédien. Biso to ya kana to financer, to ye na idéologie à pièce, to ye na makambo à pièce, moyen technique, pièce et salami. Acteur moko oya acteur la plupart bayaka ou on se découvrait quelque part na pièce à mutu moko boye ou babetelo li solo na collègue na ye moni siko na benga master mo ba jouer peu bien ou acteur aye moko. Alors ne me dis pas que ce qui yo mutu au jouer ça qui est avant na pièce na yo que yo mutu créé producteur a créé mutu te biso tout ozwaka bango kaka na pépinière ezaka wana oya yaka onde ngam na ye na mabele ngam na ye na mbuma yo mdozo bwakela ngo mai azalaka te biso tout ozwaka bango kaka bisika tozolaka bango na kini. Mais yo zalaka pe na groupe lokola mais bien sûr elombe baza na groupe bien sûr ti lelo nga pe na groupe nanga comme nango les étoiles du théâtre congolais et en passant na koyebisa yo ke na salaka groupe oyanga moko personnel ezako leka na kin na lukela ngo espace na antenne A comme on a RK Théâtre. Et ben non, les cas tous les jeudis, l'antenne A, na 12h. Ma comédien, basala qui wana Doudou Soupou, Diane Makila, Zizi, ouazarana groupe sans souci, Babiko, soko tali pièce, moko na bimisaka, comment ça s'appelle encore la pièce? Ce qui bilamba mabe pour na salango na badadi di Kambala groupe, oh, l'air, comment il s'appelle? Aza on a poto muta sobala. Siatula. Siatula tango tika ki groupe nae. Aye poto malali boso. Groupe na l'air batika laki. Nga mutu nazoka bango to sali pièce bilamba mabe. Bango tout na ya kufa Mira Yesa. Bazali, na Butabilali. Papa, nazana ngona ndako. Et puis pona yebisa yo boule ko sala nzonzingi. Bango bayelanga groupe bango nyos au grand complet. Na lobité Dadi mère oyo na ozoaité na obengisa mama Shako ngana mwa yolo mama Shako abanova na yolo na Douarou na bi mère
tielanga poids na pièce oyo boye na griffe na oza kobongisa pièce wana kokoma malgré que idée yaki ya Dadi Dikambala na change yango na fille mo boti lelo azali femme na ba fille te ya femme mama Omega bazalaka na ba maya tuna ye bango mibale nazwa bango na koti bango na groupe Swabala théâtre on a bimisa titre groupe Swabala. Mais Rémi Kilola yo zo bakaka obimisa Rémi Kilola biso to yebi ke osombaka ba biloko pa ya bato yo koma titre nini yo Rémi Kilola papa moni banda na banda musala production na sombata pièce pa moto te à part film moko en cocho trop eza pe na internet eza ya petit moko kombo na ye na kombo eko ya chance ye mutu akoma pièce na ye na pesi ye matériel ponga na matériel nanga ake a réaliser na pesi bango cachet na bango basenga kinga ya $1200 à l'époque na pesi bango oyo nyonso etikali ezala bilamba mabe ezala comment il s'appelle Ndungu Badia ba Didier Masuki na ba Bobe bakomela yo bazali bazolanda yo cha Didier à l'aise bon wana na ba pesibili ye mtazaki ko chango na vie public Ndungu Badia na lobby idée écriture ngamoko idée écriture abeki sanola idée écriture ngamoko moi ça noko idée tout ngamoko nana biloko bele surtout moi ça noko ali parmi ba pièces oyo masa nanga titi kalotiti tozalaka na réunion ba producteur à Loba Rémi qui soki lelo nga na koma producteur pona landa na tala film Rémi Kilola oyo na sepela nango na bino ngapi fona koma producteur. Non, wana Rémi Kilola bandeko nga nazo tuna ko tuna me bino bato bozotala nani abosani tai ya Titi Kalu po lelo Rémi Kilola alobake Titi Kalu a inspiré Rémi Kilola na soni to nani nozoloba pona lelo attends na ebité hein bato yango na biloko mema ba polémique na ben compréhension nga nazoloba Titi Kalu na lobby Marcelo Titi Kalu c'est mon ami de dedans tozala na association mais ce que lobby boye ce n'est pas que azaf je l'ai beaucoup apprécié et puis na lingara pe bato bongo et puis na Congo il faut tozala na bato bongo soko moni loka muninga sepela bina eza lokola muninga bali ndeke bayemba muninga bali sepela nini to etu na mokili faut to vivre bongo po biso tozaka système idéologie koboya okoboya conscience no mosoko la lozolo baté boyina boy ce n'est pas dit que tant alobaki na bongo ngane na danser ngane na supérieur non il a apprécié mon truc et poussé et à comme le ndenga zali ce n'est pas mal il a dit ça son nom ce n'est pas que tu vas les gars balé pisonnion surtout na Château Rouge na restaurant ba ivoirien et ça langa bien démon vivant na moni mutu a po kelinga ba fleur pour tozela rasu mutu akufi yena ba fantaisie na veste moko noir obani ko loba biloba lo mais lui il a fait devant tout le monde et il y a là qui kakaté sujet yango mais parmi ba discussion tozala na association ba producteur il a dit ça et j'étais fier de lui et c'est la raison pour laquelle na garda ma affinité na ce monsieur j'ai vite compris qu'il est vraiment franc et puis alinga abat et okay. Voilà sa réussite yo o asime yo mokopo Titi Kalu aza vivant oui. Akotala batu pe bakotala oui mais Rémi Kilola balobi yo ingratitude no eza de naissance Titi Kalu osungaka batu te eza na ba producteur lokola ba Shingo le grand ba mema batu na poto awa ba salisa batu yo kaka musala na yo kaka kozwa ba comédienne soit obimina ye ofuti ete mais pona nzela o mema ye même na lufu ya pamba oyo o memata mutu te même na Angola omoni photo yebaka tous les jours ozana ba limite na makambo nga déjà na une agence de voyage te ba démarche ko sala ba voyage pona ko mema batu ba ya na poto na ebité ba producteur wana tamsu yo mto yebi bango oyo vraiment producteur azana l'équité azana tata moi cité azana batu vraiment ya kobengisa te ayene kaka po sepela na producteur moko boye et na comédien moko boye artiste moko boye abi yo lokolo tonda ba talent tu es bourré de talent na ko memoka na poto keneno ko s'installer na yebi producteur wana te ko sayela yembongo production attends awawa bato ba ya na ba comédien soko tuni bango moko na interview moko quelque part pona solo la na bango na mona à l'époque bato ba ya na ba musicien ba ye po ba ko beta concert po ye a récupérer ba masolo to so mona ndenge ba solo ba no oleka
et puis ça la maranango mais na biso na production didenta série moko salara ba makambo wana ayaka na banani na bato bayaka na ba comédien mais na lantaka ba interview plus ya bato oyoka na suka non nga na zalaka na mwa bord na nga moko boye na solo la kana ye bobo na boye et ce qui biloko wana eza na rentabilité moko vraiment très efficace bino moko na mona awawa bosalaka bord moko boye na suka ngeko komi opona sida ofele mais poni bochaka ngote za la payer mais nalobi wana bo toloba wana entre parties ngote za la payer so na rentabilité wana za ki ba sponsor yo pozalaka na kati to mona ke na zalaka na nga na kati mais ezalaki eloko moko to linga to sala sensibilisation ya maladie et puis eloko wana elaki bale moko ekuteki plus côté na yo na José de Londres pour la sida. Ce n'est pas ça vous faire déplacer et puis ba comédien na tout bazalaki na bango aw. Oyo zo poser une question que ya ko na je suis ingrat parce que na memara comédien ta ya poto. Bajani ba yape na compte ya mutwawa ba Apo Firenze ba Ngadiadia ba Badio Sombo aye kaka bapesi mutongo 1 franc 10 francs avant ni kana ndako ajani na sepela non franco yo ma danger quand valise lobi faut dans mes potes c'était comme ça yango bato bandimaka yo te baloba koza ingrat mais non la charité bien ordonnée commence par soi-même na mema bandeko nanga baza na poto bato bayebi c'est pas l'histoire ba o pe na sunga bayebi ngai d'abord ma famille d'abord c'est logique. Ce n'est pas que ceux qui n'ont lobby que ma famille d'abord n'a boyi batu mususu. Si j'ai pas dit ça. Ba comédien ngana bango toza na contrat o ezoko relier ngana bango ezali que tout ça la théâtre tango yé. Pour na yoka na ba masolo. Remi Kilola futaka bien te, Remi Kilola bo. Peu importe ce que les gens disent, ce qu'ils peuvent penser. Ngana yebi que sou na yi, na sali scénario nanga. Na lobby que pièce oyo yo ndenge na sali casting nange sengi sila, esengi via, yandi mosi banini. Tango na komaka na bensi bango. Avant abana ko jouer. Na cotissier na palais na ngana simawana na tunier obi ke wana ba pièce combien de tableaux autant de tableaux on rejouer bon nazo proposer yo $150 $100 $10 1000 francs 500 francs au lobby nini président 500 ngabi non na kopesa yo transport na yo na kolia na yo na chaque jour au banoya tournage mais caché na yo na proposer au boy so ka bi bon problème yate bon to jouer na suka soko salinga plaisir pourquoi pas moi chemise moi parfum moi nini ko leka nango mais to yokani nga na yo combien encore sikoyo oyo ke ko tongelanga bi oyo ke lobelanga ko na futo mabe sur base de quoi oui pour tout ça mutu moko Gabriel alelaka mingi na kombo na yo po alobaka ye na sila bango vraiment bako jouer jamais et pas na yo parce que ba caché opesaka batu ya muke alors news des stars omoni musala oyo bino bo osala investigation et ça la moins bien oyebi ke oyamba nonga ta mususu s'intéressera pas trop na maka mususu oyo ko le kayo penza boy depuis na banda production ya théâtre l'actrice comme Sila Bissalo Beckham suna yebisio soki na sala 50 cassettes a tourner pendant 49 fois et bo bebana jamais donc wana kutu na yebite année ya ko bebana naye soki ko mbona na soki ta musu na yebite na ko loba te ke jamais mais si la o babenga ya awa ye wana si la zal kwa mwana na palais tozonga na Gabriel soki si la attends Gabriel azali actrice que j'apprécie beaucoup na c'est attends ce n'est pas question ko koka kozwa mutu te nga na sala makam na fantaisie te nga sala likambo pona zala l'aise boyna boy nanu na zwi pièce te on a koki ko s'inspirer na rôle moko boyo oyo Gabriel akoki ko betango facilement nanu ya za polyvalente peu importe mais attends oyebi que il y a eu un certain moment Gabriel avant da mingi Angola dernièrement na kina anniversaire na ye ayamba inga bien bani asa katinga ngata una bani ba masolo en passant omoni groupe ali boso na ngana sala kutu yalaki ya pauvre maître paille nazo qui n'est pas na boso Jano numéro 74 ou 76 sur na mémoire Kasavubu na Kasavubu to kutana ngane wana to solo ni mama kamutu omoni peso ya sangisa bilo mwandengo wana ilinga la bilo konanga mais ben sida moko ekoya kana que je peux pas dire ça à la télé et ko les états musu muto na cité comme on a na nenga bien te zoba moko salama bazaka na jomo comme un impresario ozomona à l'époque Nicole Bakata revanda na dimension X bato yo Gabriel azaki na bango wana be Bakata ba Zena ba Moussaou je crois Sarah na nini et qui clique na bango
on se voyait souvent. Gabi Azamutunanga, il me respecte beaucoup. On ne respecte pas en tant qu'actrice. Mais Rémi Kilola, tozo kende presque na suka émission, yona de Londres et lo konini simbagate pour yozalaka on a Suisse de Londres zaka on a Suisse na Kinshasa a tourna ba pièce na yo ko futa malamu te ponini pour bozalaka puko na niao. Omoni ba information zo pesa nga avant de répondre zo sexanga. Vous comprenez? Pour Kinshasa ba loba trop. Ba kanganga na ba kisi, ba kanganga makambo. Na koya kuna, na koya kuna. Non, je te dis déjà. Vous comprenez? Omoni Congolais a mutu ayebi ko inventer ba histoire. To lingate rêve nyoso mutu alamuki na tongo akomisa en réalité. Vous comprenez? Attends, on va répondre yo. Rêve kaka o esimbaka, lota ke zo suba. Tango olamuko mona ma subi. Donc c'est le rêve o se réalisera na mukili yango wana. Leader a mission yo ki eloko na yo. Donc non, il y a vérité. News de Star, José de Londres na benke Adzodze. Bayali ba ndeko o na travailler na bango na kin bulu kutu te ba oyeba ke ba na poto bulu kutu te na sale ba film ebele na mutu wana lobi ezalaki hier c'était son anniversaire na souhaité ke ba anniversaire suite okute ne tilelo yo abenganga preso et puis nali parmi ya batu o ba acteur mingi tilelo ba tikala benganga kana kombo ya président ba musu ba benga bango na ba kombo na bango. Vous comprenez? Mais héritier Watanabe président na yepe we rasoni mais ba koma puku nani yao? Non, manga pas nécessairement. Nga nazali président ba acteur tout. Ba comédien nyonso. Nazaki na matanga pululu. Ba kwatu mbele ba vande na se mais tango ba moninga oxygène na nani Fatou Kayembe. Ba tindi ma délégation ba yeba matinga place corps ya laki. So tuni président sa isa ya oyebisa yo. Ezaka ka mutu ninga se comportaka na batu na ba respect na bango. Nga tango na bani théâtre. Ba comédien ba bano ya shinga na palais na nga. Nazala na ndaku avant théâtre. Tu comprends? Ouais. Donc ba monanga na ba limite na nga na ba makamu na ba. Et puis tamba banoko ya na simbela acteur moko te ngondo to to kabone mabe. Sauf mutu na ko loba. Oya jouera tengo comme sunani Ginola. Ye punition ayaki ko jouer pièce na nga moko Amélie Zododo Amélie Lotoko langwe akomi ko sala ba bilo mo pesa nkanda na kata nini nae. Contrat nae. Et puis caché on a pesa yango pété. Akena c'est l'émission moko bona mayonnaise bon. Wana ba petit nanga. Vous comprenez? Mais eza nango lo gravité. Acteur moko ta ko lo banga Rémi Kilola ndenge to lo bano lelo. Na na nyongo na ye tonine. Na revenir na problème na yo. José déjà za mutu oyo na yebi na kin aye awa aboti na petite sœur nanga. Famille Malula c'est ma famille. Vous comprenez? Donc il faut nazala na en bon terme. La famille parce que baza batando. Pas nécessairement batando ba batu na yebi omona rapeti na nazana na fiso Malula na obenge petit par rapport à âge na mais c'est un père de famille, c'est un garçon oyo na yebi trop bien à part Willy Mamona on a répétera tous les jours muto na yebi le roi fiso Malula azate fiso Malula yebinga Willy Mamona yebinga na Kinshasa na yebi famille ya papa na fiston famille ya maman na ye. Donc to koma makinde ko bato babanza ko bozala lié bozala soudé faut partout bokende ake ko doda manga bato yolandi OK bon non c'est pas ça. Donc amitié zali bozana ngona mitema bozana ngo na ba façon mingi ozoko loba yango zo témoigner yango parce que zana kati. Vous comprenez? Na comprendre bien. Alors Rémi Kilola bato balobaka pe mingi awa biso tozaka na ba terrain na ba matanga partout que Rémi Kilola vraiment yena mort wasa elaka imana kisi que boza nzungu moko bosala bakisi ozana bakisi ya makasi parce que banda kwana ebele oyo za nango na Kinshasa ozwango na ndenge ya malunga te parce que awa na Suisse yo salaka te théâtre pe futaka nango lisusu te siko banda ko oyo ezalaka ya yo ezana ba locataire ba villa banini kisi wana ozwango na Sénégal il paraît. Oyebi News de Star eza passe. Oyebi muto ba bengi paresseux fainéant. Mutu oyo omoni Congo babenga ke molo s'il faut le dire bon na yebi penza pas trop obi bato na soko memi bango na mboka ya ba courage ba moni courage moko simbi nzombo ba loba noko aza danser donc ba yebi ndenge kutu ba ko bangelete ba paresseux ba sala bango bongo ba fainéant bato ba yebi ko lukati soko moni kaka mutu oyo azui eloko liboso ba lobaka kisi exemple na okende no na makambo wana. Tangelanga musicien nini na Congo na sala succès baloba teka simbakisi.
bango nyonso bawaze kwa bamema bibembe na bavoiture toyoka ebele tangelanga mutu nini oyo anginda na kini baloba teka simba kisi. Ça c'est congolais. Congolais aza mutu médisance. Vous comprenez hein? Congolais aza mutu calomnie. Congolais alingi ko critiquer, alingi ko salir ndeko na ye. Omoni ba histoire mingi tolobaka. Nga ndenge na zaboye. Je peux pas étaler ma vie au nazana bo wone komi masolo mususu. Etake mutandu funa iba okanga munoko nanga. to bato bayiboza na plus de 10 villas. 10 villas kutute. Soki kutu ezali na koboya pete amen. Pona yaka na mukili na ko tika mutute. Menga place na wuta bato bayebite. Vous comprenez? Balobaka côté mususu ndoki numéro 1 ya vie na yo ekozala kaka proche yo au sein de ta famille na batu na yo kaka. Moi j'ai entendu, j'ai eu beaucoup d'histoires ah on a suivi ça. Ya bato belé balobaka mamakam ti lelo na metenaka na vivaka. Nzambe témoin. Et puis nzamba zo bomba nga. Nga na kuiko loba te ke oboy na boy na boy. Nga na vandi na Kinshasa wana na kota baba Congo na boyité. Ezali province nanga na kenda na kopesa ba cours pourquoi parce que na préparer mémoire na travail nga fait d'études mais soko tali mbula o nga nazana ngona batu babanza ke loko nazara vie moko boy na suki na ba 60 ans suki na ba 50 combien nini tout c'est faux mutuna nga yango na ndimde sala nga ndenge no mona nga boy mais okene oleka banda kuna ba vie pona nini loko na nga wana o zoloba wana mutu nyoso tu soko tuni ba o bazala o ba yebinga bien ngatango na somba palais na nga numéro 1 à Lemba na sala na nga théâtre na sala na nga pe eloko mote mayele na nga moko nga pe na komobanga nga na zona 63 ans mais na kokisi 5 ndako te mais na lobi na yo zo mabiala les grands news nga ndenge na zaboye bato balobaka na sala te mais so tali carte na nga aves eza na ba tampon na yebite soki ezali ya ko obetisaka na bureau ya ba chômage ya agence na bakeli service ah non soko sala jamais ba kobeta ngo muta beta ka tampon wana ezali place bazui employeur na yo muta kozwango atindi na caisse na yo ba kobeta lo tampon wana soko sala na hôtellerie goza la 44 tonine on comprend nga na vanda na France ba kobeyanga magellan na vanda kisika mo hotel mes propres sœurs bazali ti lelo en vie omoni batu basalisanga mingi ezakaka batu kako bazala par jalousie na kufelaka petit frère na 2008 ngai no sa batu olingo bimseloko wana awa non tika yango non tika yango parce que bato bako condamné yo mingi na likambo wana po mbongo mingi euta pona wana na Suisse awa bato bayebeli yango eza mawa ya mawa nyoso tu wana nili pona Jaguar ye mutapesa pont vraiment liwa ya ndeko wana pote yozwa vraiment uzako tambola na voiture moko Tshisekedi azalaka nango Jaguar ya Jaguar ouais mais bino kaka na Tshisekedi na bata mangala bozalaki nango oyebi bilo monsieur sexanga pourquoi ye moko mutu afungoli parenthèse wana epai mbongo na ye uta bolobaka ya yebisa bino omoni yoku tozoloba na pesi parenthèse pona suki na liwa ya frère nanga mais avant frère nanga kufa biloko nazala nango wana nazwaka ngondeni ozalaka na Jaguar te ozalaka na baketch pardon. Là tu t'es trop bien. Au moins ni nengo na catalogue ya ba photo. Oya bilongi nengo tie olati bona Mobutu olati bozoro mabiala na Allemagne âge à 20 ans bona. Ngaza nango ya bakar. Et puis nazocha mbatu te. Wana petit frère aza en vie. Mais bien sûr tout le monde na famille na biso papa maman tout mututu. Aza en vie. Mais Rémi Kilola, pourquoi yo ndimaka bato te bato bandimaka yo? Awa tozana ba producteur lokola ba Top Vision ba Rémi ba Edo Kaungu tozana Chibo abwa mais yo ndimaka bango te bango bandimaka que non c'est un collègue yo benga bango bana na production pourquoi? En tout cas c'est une fausse appellation. Je n'ai jamais dit ça. Na sala jamais déclaration bongo omoni mutu na mutayaka na classe nae. Époque nae. Tant papa Tshisekedi azangi na Lovanium à l'époque biso tamsuna to botamité. Mais époque na biso pe yalaka mona occupé campus. Donc mutu na mutu à une époque na ya sala likamunaye. Vous comprenez? Je peux pas me prétendre bana par rapport à Cotonine. Ce n'est pas dit que pour yo banda liboso que obaye sima non. To mona pe ko ne ba lo kofia lo ba ko ke ne liboso za okomate. Basala ramisa na bango et puis voilà je peux pas me comparer na bango peut ba ko se comparer na ngate à chacun son truc mutu mutu garder bande naye. Po yo te melaka kaka kenga na za doyer
bango baza eloko te baye sika ozobenga bango ba bébé. Je n'ai jamais dit ça. Wana ezali masolo ya bato ya libanda ya bato ya polémique. Mais kende na ba terrain ya foot, kende na ushi, kende na bécherette. Wana ezali kaka bato balingaka ko distraire bato. Avec tout le respect, je dois à ces gens jamais na kosala ba déclaration à bongo. Baza ba collègue nanga, ngana yo to kenanga no na France, matanga yana. Il y a Top Vision. Top Vision yena kini papa kufa ki abenginga kilola ndeni ebemba papa obima boza na 109 bobo na boy. Malgré que nazoki moi contre-temps, mais on est ensemble. Et donc wungu na parlons pas. Chibo bakutu tango mama zalaki na Villeneuve, to bana kokuta naye. To bana kokuta naye. Ngana kopera na mututu, ngana transparent. Yokutu to benga na banani ba collègue. Fonga pe na koma producteur. Ngana ndimaka na ngai. Eloko beta bazombo na poto mais suka na masolo ngakutu na lela boro na fali kuto ya to beta be culture nango kotsa kuti ba makamu musu. O bakisa manzaka. Il y a danger. Na mona penza que c'est bravo. Donc la vie c'est comme ça mon frère. Soko yebi ko lula batu. Wana vie le tumba mutayebi sanga phrase wana na place Flagelle na place Flagelle na Belgique. Ba osala album ya Vieux Joski. Ye mutaba proverbe. Albi na ngabileki omuni na vie soko yebi ko lula batu. Hein soko yebi ko lula batu. Oyeba olata. On comprend? On vient zéro danger, banini toi. En tout cas ça bien. Ah bon muto ache ya kitoko. Yo pe soko betango quelque part au kende. Ba osepela nayo. Po eloko na vient zéro beti, loko lo sepeli nango, ba sepela ki nango pe, yo pe kote kuna ba osepela no. Ok, Rémi Kilola, tozo kende presque molo toko manasuka. Question oyo fona tuna oyo yango parce que eko leka inapercité. Rémi Kilola awa na Suisse awa toyebi premier mutu asimba o tozo benga tige ezali Didier Masuki. Mais na yo kaka na histoire on dirait yo lingaka o changer ngo ke yo mutu sala premier micro baladeur na mboko po awa Didier Masuki aza le seul et unique mutu oyo banda journalisme awa abanda ngona ba musicien ya wenge JB na gare à Lausanne awa. Mais yo lo baka ke yo sala ke yo mutu aliboso simba tige awa na émission nini nani azalaka assistant na yo nani azalaka réalisateur na yo po biso toza ba témoin toza awa nga sali 13 ans na Suisse mais Suisse ezalaka avant 13 ans question tourner za penza ya bien mais nga na déclarer na ngate na contredisa pe Didier te mais l'histoire ezakaka histoire omoni ezaka moi passe na biso batu to accepter likambo po ba makambo mususu ebimaka mais origine ezali lelo suite lobby ke muto asala par exemple nzemo mai doda bakubato bimebele biso ba Kongo to yembaka ngo na Sere Mobutu bobo na boy trois docteurs ba pia na nani point d'interrogation pour na revenir na question na yo nga on comprendre na sala o babengi po makambo na olobeza na archive na lingi ko lobaka te tra on comprendre avis du public ezali yo archive on peut s'absona combo d'accord avis du public ezali parce que ça na continuité mais origine c'est moi. Na sens nini, je t'explique. Didier Masuki wana eza Rémi Kilola mutu azoloba. Soko ko contredire ye benga de maki VP toko tcha vraiment libaya. Mais Didier aza frère nanga, azali tango nga na bandi production. Didier azana nu awa, azana nu ayes. Donc na baka presque basika. Ye mutu azaki ko tcha ndungu ba diana na avis du public. Avis du public. Ndungu ba desali parmi biloko eza na catalogue. Mais c'est début nanga te. Na yebi to betelo sikoti. C'est début nanga te. Début nanga eza ba vidéo. Ndungu ba desa CD. Mais répondre dans notre place wana po batu bazolanda awa pardon journaliste azakate mutu asala micro baladeur azalakate. Mais yo na kuzu olobaka na ba terrain na ba matanga ke yo mutu aliboso simba tige na émission nini. D'accord. Preuve nanga. OK na YouTube hein. Problème est ate. Nous surtout eza na YouTube te po bemba kasavu boizate. Alors donc boyoki ya zaka na ba réponse kaka ya mbebo. Zana répondre. Donc or ebemba na ba cameraman. Nani na sala pièce moko awa cameraman nanga ezalaka Peter Image. Azaka na Fribourg. Le géant. C'est mon cameraman. 1. De 2. Item nanga zalaka ko bengisa batu na poto ezali malamu to mabe. Na sala micro baladeur devant boutique ya sœur nanga Lili Lema. Boutique était bar. Non, je m'excuse. Ouais. Avenue de la Borde. Avenue de la Borde. Batu nyonso y compris na Didier Masuki na kati ya filme wana. Oui, na mona ba. Nga mutu nazali ko interview.
Mais zaka maman moko ya productrice autaka na France. Azala na Berne, na Kenda, moi ça vient badi na France, na Toulouse, hier yaka na idée. Mais continuité ba ma solo c'était moi. Ngam na simbaka micro pour la première fois. Dans un micro na bono poser des questions yo moni ndeni ba Marien Mazela ba Loba, ba Fiso Malula, ba et puis ça ko ba polémique na ba foyer musu, ba Lili Lema, ba ngala za nango eza CD. Mais voilà, c'est CD. Tala si ça date de quelle année? Deuxième point na relaxa yo ke na sala ba biloko en avant. Didier Masuki mon frère. Comme soyez abino vieux. En tout cas pour azap ma petit na parler. Donc makamutu to salaka to tambola na ye makamutu tout mususu na rolobate. Mais relation no sikoza obo fixe na Didier Masuki lelo. À 100% benga nga mukona bive. Mais pour no benga nga tina anniversaire no fale na ya wana katinga. Na kembela na cameraman no azana biso Canal Impact. De Mac. Omoni Didier nyoso famille na ndenge Didier ali ndenge fiso yali. Nyoso famille na kimbangu na kingabo 27 na kendeke kuna. Tango zo bala mwasi na ye ya liboso na kendeke kuna. Na Didier Masuki. Mais bien sûr Didier c'est moi. Tozalaka na ye 4 libanda. Mais donc ça question pour to kata émission. Yo muto simba micro à liboso de boso Didier Masuki. Donc na lingi na loba boy. Na zongeli ka eloko liboso. Ce n'est pas que na zo boya Didier. Ce n'est pas que na zo boya vie du public. Ce n'est pas que yo asala musala nité non. L'histoire c'est pas ça. Yo poser la question moko to kende sur nos origines. Ouais, nani abanda Tiji. Na suka nango o pesa nonga infranté de maka pianga infranté Didier pas ozone le côté maintenant likaka public ye ba pe ba makamususu ndenge salama na ndenge bandaka. Ça fait partie de l'histoire. Parce que Didier ya lobaka partout. Nga moko ko na uta na vie du public. Mais alobaka na Suisse ezalate. Ye mutali. Na lobby biso ba congolais to yebi na to lobaka. On comprend. Mais photo yebake noir oya ya awa liboso ayeba te soki noir azala. Mais noir moko aza vivant akoloba no ngam na banda po l'air bachaka nzete oyo awa yaka nzete zezaka boy. Nga nazo peso ba référence oyo kolakisa ke ona zolo beza vrai. Oye mo pe Didier aza conscient mukolo bo bengi na mission le bate vient remet le baki. Akoya ko contredire ya koloba kuluto. Contredire parce que preuve ezali. Eloko ya mi balé. Eloko mi balé. Nga na vandi Didier oluka nga toke na boutique ya mamu. Na ville ni. Na vive. Bokechu premier. Wana ndeko nanga Bob azali ako témoigner. J3 ako témoigner. Mamu ako témoigner. JPP na ngola ako témoigner. Ngai Didier Masuki na Bokechu wayambo na sala ye interview nga. Na simbaki caméra. Caméraman Peter Image. Peter Image wana ya zalakate. Caméraman si je me trompe pas yaki Didier non Didier Koutouté. Didier kuna simbi caméra te nebi pas yalaki bo. Même caméra yebaki na no caméra te. Mais je te dis Rémi yoko diminuer Masuki jusqu'à niveau wana. C'est question ko diminuer te. Tout biso ya za leader ya batije awa na Suisse. Biso nyonso tout to apprenaka. Les grandes news to apprenaka. À chacun son époque. Obi très le automata. To yebaka ke très wana longue na domodo so les autres de Genève. Obi mutu amataki na brique. Obi mutu amataki na sière. Bazo kita nzela. Ba mata nzela ba okita nzela. Mais train et okende. On comprend. Ngasu na mataki na domodo so. Didier ko mata na sière. Na kiti na nation. Didier au moni sikoyo na sière a continuer à Genève. C'est comme ça la vie. Lelo la vie du public. Didier continue. Ngasu na un petit souci d'informatique parce que c'est pas de mon domaine. Informatique na yeba na nga. Mutazaka na dona. Na dona et puis domaine na yo à maîtriser. On comprend. Mais obi que Didier a commencé à théâtre. Non, à présenter kande ba comédien. À présenter kate aza acteur comédien. Ya groupe pour moi si na yaza comédienne. Moi si c'est quoi? Titre au betel soleil Didier comme émission Didier. Didier ça la tête sur le côté internet au monde Didier ça la ka, c'est un bon acteur à jouer parce qu'il a un talent wana. Alors, pour nous on a une question wana. Déjà preuve non memela OK ngamutu na banda ko sima tige liboso. Na sala na Didier micro baladeur na board o yo moko za na cassette ngona ndako na yo. Didier azalaka pe na kati. Didier pas zaki na. Azoloba na micro na nga. Oui. 1 2 Wa azalaka patron yango wana pesaka yo. Nana bande lote. Yami balé ezalaka na sali interview ya Bokechu wa yambo cassette ezapa ya Didier. Na lelo oyo. Mais tout na ye. Na YouTube tokozwa yango. Didier production na ye basala na Raf Botela.
Wayambo. Bilongi koloba Rémi Kilola. Elongi no ya lelo. Na ya série wana eza différent. Ya makasi kutu. Et puis ekokamwisa bato ke nazobeta lisolo ndire batongo baza na le Kuala Lumpur et puis nga naza na Suisse yango na osala interview. Didi aza awa na VV, nga na vanda na VV, Raf Botela moto gashi 00. Na pese mbote azali awa otuna bango na soir nango nga na kenda te memba beti bokechu na Liziba. À l'époque Liziba zanano. Interview na moi chez moi. Vous comprenez? Troisième micro na Roloba, Werason. Yo yebi nga interview Werason. Rémi Kilola, là, on commence à musique. Didier Azali, il y a joué Ranson. Omoni Wenge, deuxième Alewa. Deuxième Alewa, Oya Nanyo. Bilambo balata na podium. Ngam na latsa bango. Ba musicien na der ba bingani ba on a jeune hôtel. Ba revendre shinga, ba yaki shinga na nini na VV. Ba pauvre Yankim Pouyi, ba kakol, ba danseuse. Pour la plupart bana yolo. Oya za makambi yo zo luka po ba ko récupérer yo. Papa. Mais nazolo banza kena obeta masolo ona ba héritier bazalaki na kati na lobi na yo maison mère ya Malewa 2 deuxième Malewa ngam na oyebisa yo nazala na misala Michel Kitoko na Movenpick junior Kisanti ayebi wera abengisinga na kina ba massa awa wana Okapi e na nini na Ibis tokomi wana ba maître ba bimi o muta okota te bu nani komone nani Serona Elliot Azanano, je crois. La danse Montana. Babi Kilola, Preza Obengo. Makamna olo batuna ba maso na yakina ba. Yo bakeno na chambre pas Wera Azali. Na koti na chambre. Producteur ya théâtre quand même Kilola. Attends, obike nga. Eloko mona oyebisa yo. Pona na peso pe moi ba différence ba makam. Omoni théâtre, ezana ona facilité. De maka ko commander producteur le lolobi. Beaucoup, surtout que tu sous sikoyo, ku ya théâtre ya muke. Ekiti. Ya kota ku ya musique. C'est wana mubulu. Pour faire foutre la musicien chambre, non, il faut obengisa bango ba musique ya scène. Ngana solo ba bongo na studio. Ah, na studio. Moi j'ai osé. Mbala moko te 3 fois. Non, c'est là. Non, là maintenant au komiko le kamatoi vraiment. Rémi, au kotisa eloko lokola orchestre ya Wenge maison mère na studio. On les a sous. J'ai pas dit studio ya maison mère, mais ko futa un artiste, aujourd'hui un artiste. Au lobby kingai na ko produire album oyo. Mais yo yebi na pesa yo ngope. Oui. Osomba ya ngope. Na yebi. Alors bongo bandi siko na sala ini. Kene ko tala coût ya donc coût ba dépense ya ko kotisa un artiste azala talentueux, azala pas talentueux, mais ko kotisa studio, ko futa ba séance à l'époque pour le comment on va forfait. Ko futa makamututu okoma tina po bimisa CD. Ce n'est pas la rigolade mon pauvre ami. C'est de l'argent. Mais eza titre nini deuxième Malewa yo lobi pour total. Avant tozala ki na problème oyo ya micro neti oyo simbi tige. Na la kisayo bato na simba tige banani. Na tangeli yo makambo ya kobengisa bato na poto bokechu premier, troisième moto onga na simba tige avec les caméramens. Toujours Peter Image, c'est Werason awa na Rena na Salwana. Na interview Wera oyo na préparé comme question. Bande Kobalandi, tokomi na suka ya émission, na lobi na bino, totelemana nou awa parce que oeza première partie. Rémi Kilola il faut to kende na ye ti na suka, en attendant ba oyo ba ko intervenir, oyo ba koti doute na makambo Rémi Kilola koloba, boya ko répondre na Demark Impact IVP azali awa. Ye a ko permettre bisoto tout na bino pour bo confirmer makambu oyo Rémi Kilola za koloba. Rémi Kilola to ko clôturer na yo na question ya collègue na yo Chibo Chiboabwa. Ye aleka yo na mbongo na makambu nyonso. Pourquoi ozalaka na jalousie na ye parce que azalaka mboka moko na yo? Attends, eloko gava ba question na yo c'est que ça. Déjà ça fait vraiment des années on a peut-être na Chiboté. De deux, je n'ai jamais été jaloux na batu. Na ko répondre au cas parce que c'est une question et mérite réponse. C'est facile de dire que ose jaloux na mutu boye. On a dans na boye na boye. Je sais, il y a un langage ba congolais. Mais je crois pas. Mutu lokola Chibo ndenge na yebelier ndenge azalaka akoyi kolobake un tel surtout moi nazala jaloux na ye. Oui, parce que Bowelaka na ye Marie Messam.
ngala lobaka na nga vérité yo chaka pe libaya ya che libaya lokola ya ganyaka yo conflit wana banda wana pe ya sonam azamba mama moko mutu alakisanga ye boye ezali artiste et comédien Caleb o nga pona pesa Marie Misambu mbote ezaka na Fikine na mwana aka na Londres Riti Misambu voilà na PM Papi Mboma azalaka pe jour wana ngana kena na stand ya Mami la chat ex ya Caleb tovandi omoni loko babenga mwambe Marie Misambu na mwana ye bazobanga bazoganga bandini tango akiti Caleb azwe na liboko a présenter ngai mbala liboso na ya suka tina nenga kufa na mona wana bazalaka déjà na chibo na éviter et puis na bosani Caleb abanaki ko tourner film mona Marie Misambu oya zova na salongo ngana lemba na super pendant une semaine Caleb a louenga ba matériel ezala pona Marie Misambu profiter pe asala ba clip ne mususu ba nene tout et tout donc deux fois na ko le bon na mona ye beaucoup pera ou bien jamais de son vivant ce que tu hein boya rotam ce que se rappelle ou pas j'ai beaucoup de respect na mutuana et puis na Chibope donc ngaku duna Chiboku du mbali boso ku duna yoki yango mbali boso na yoki yango omoni loka jalousie ba congolais ba mo sandene ce que lingi ase ami pesa moins valeur be batu bazo tia ekate bien lingi batu ba kipe akomba comme na ba ko créer ba histoire aza jaloux nanga na lekiye mais non attends par rapport à quoi ba bien ya batu oye barate mutu musu ko zala o lekinga ta mususu na ba manga o comprendre o lekinga chibo azana ba moto oya ba wewa une centaine bo siko ngana yemi na moto te siko soki guna ngezaka ba moto te mais pourquoi ngana ke ni ko s'intéresser na ba moto yo zana banda ko ya zana ba moto le news de ça to yebaka ko catégoriser ba makambo to lo ba te ke ngana leki o leki mutu par rapport à quoi et puis ne lo nini to zana ba gumo côté déjà au départ to zana ba gumo côté ye alobaka po ngana zo loba na yo neti nga ba lobaka na ngana zalaka PD ngana yo kaka ngaka pa bato yo penenge ba lobaka zana bakisi okataka ba petit théâtre ozaka na jalousie contre ba Chibo parce que bango baya ba doubler yo ba leka yo asombi sa moto yo kanga makaka na ma 8 soki dindako. Les news de ça vraiment franchement mon pauvre ami tu es très intéressant tika biloko mais loba maka robena okokalisote attends omoni makambo zoloba on est presque wuta la ngote mais balobaka mon na kuzu makamelo maka baloba ngona présence na yote kana za journaliste na zo ba eloko na félicitaka yo na tala biloko bosala na sœur na Canada comment ça s'appelle Marie-Laure Mwaka. Moi je vous félicite beaucoup omoni bozabatu moko vous n'avez pas la langue dans la poche vous comprenez hein boloba likambu o menenge zali ba garçons qui n'ont pas froid aux yeux voilà donc j'adore j'apprécie beaucoup mutu fo lobela ke boye oyo ndo selega na libanda o boyina boy oyo yokaka ngote balobaka ngo ba mususu ye wana mutabakisi attends wana eza ba complexe abatu na ko marcher ba moté vous comprenez pour déjà un sui na za bakisi eza yanga moko nganga wana yanga moko bisika na kendeke yanga moko yo mo pe mutofutaka bango nga mo pe mnafutaka bango sacrifice a kopesa batu pe mutopesa bango nga na lobaki na relaxo bango te soki moye ezali parce que ba sacrifice le que nous critiquer nga mais ya ko lukanga soki azala ko mona ye nga nzaka na nganga moko nazana ye na ko wanga na pete wana se ou bien nazana ye nganga moko on comprendre so ngo mona nganga nga yaka dimanche na palais o mona ye to ke na yo na aigle o mona vraiment le na ko ma bible nganga na nga ye wa na yebaki bandeko balandi Rémi c'est un croyant pratiquant na yebi le loté Gabriel mona yola tongono na ressemble na Saint Gabriel na kula na zo makamu nyos ba sacrement nyos na sala ce n'est pas que parce que ozolo bango na monoko bona je suis aussi pratiquant confirmation de azwa na noté nga na ole ngudi na zo ya mukolo pa mère na nga moko asambela ka maman Chantal wana catholique ka mutopesaka pour catholique ga te confirmation mais confirmation sina zo kala na le baptême le vrai baptême ah oui oya mai o ba odinisa na ibite suina ushi loko na bina ona jete lo na banga biso to kozala na IVP alors bandeko balandi nazo tuna question oyo pendant 45 secondes Rémi Kilola to tuniye makambo nyoso mais ndambo etikali mais pona lelo interview a lelo
Rémi Kilola ozana eloko oyo totuni yo te oyo bato pe balobaka oyo yebaka te oyo kakango kaka boye oyo ko yebisa bato ke nazwami na makambo wana te nga na ndimi yanga balobaka naza PD mais lelo pe na profiter na naza PD te yo ozana eloko oyo yo kaka bato balobaka na yo po ya kisi ondimi yango ke balobaka ozana kisi ozana bandako ebele okataka ba petit théâtre mais oyo yo lobite oyo balobaka sima na yo na Mukongo eza nini oyo koki koloba na bato ke nazana makambo wana te omoni ngai nakoko pekisa bato baloba te comme balobaka na adage ya lingala babokaka toujours libanga na manga ya etela soki nazana nga vraiment pas utile et tout je vais pas vraiment faire fatiguer bato balobaka na nga n'importe quoi boy bancourage nga et puis grâce na bango bato mususu o ba yasima bayeba nga te bayeba nga ponga za mutu mo bato bayebi nga na kombo pona internet to batala mingi ba théâtre de vibo bato bayebi na bango nga mingi te et puis bila linga comme il accepté net bato mususu aza soke spécialiste na domaine na lingi bato to bayeba la seule chose que j'ai dit j'encourage d'abord félicitations à mes ennemis o batonga nga na bandako su bazana ba makangu na bango na basi na bango yeboye ya salaka boye ya yeba kapeke balinga kote attends nga kolinga o kolinga te dans la vie baloba faut avoir des amis mais il faut se demander quelle sorte d'amis ce n'est pas tout à prendre so côté na supermarché libilo no so sombate ya ko pour la paix yali o eza périmé ngai dernier mot ngai j'encourage mes ennemis je les adore bon continuer pardon vraiment bon continuer musala wana nzamba pesa bino soki ali deuxième job bon continuer ko tonga ngai na lingi pensa te ko yoka o botiki surtout ceux qui bozana ba makangu na bino ceux qui bozana bandaku na bino ceux qui bozana ba kopi na bino kombo ya Rémi Kilola na ndenga mabe vraiment pardon botikate ceux qui bosali bino osuka wapi ngana ndeko na bino bo yoke na ngama bo continuer ko tonga nga bo continuer ko finga nga bo continuer ko chola nga et ça on condamner Rémi Kilola te ko le jaloux vont m'écrire mais attends ba jaloux wana boya minene bozongisela nga ndeko konda poko matongi na bino ndeko pianga souci. Or que ngai traitement olena kende pona tonga ona sala soki ba nini tututu matongi na bino nde muto otongi eza thérapie na yo thérapie na nga yango wana olena kende ke lisusu ko sala ba séance à physio soki ya nini tututu omuni tango botonga ngate na konda hein exactement bien surtout obolobaka na nga nyonso wana na ko citer na ngate po bino moko boyebi place bovandaka moi je vous encourage exactement bato moko moi je tiens à cœur okay na kokufa boya avant yoki kaka sango boya beli bosangana na oyo azala ya famille nanga azala ya libanda nanga azala soki wapi azala to binemi nanga ponga binemi nanga personnellement na yebi bango balaka na bango 4 to c'est okotanga bango Rémi Kilola vive pe apesa biso 1 minute soki natangi bango e komi lokwa ba provocation na otanga nanga bango te mais bango mo ba miyebi ok biso tokotanga bango tokokata caméra tokotuna bango nga naza la voix autorisée na kotangela ye tokokata caméra pona totanga babinemi wana vraiment émission ezalaki ya bino présentateur na bino c'est Zoro Mabiala vie na bino ya Bogar mutu oyo aleki Adolphe Dominguez na beauté na tendance po banzolo ko wana bomona ke na matama ye moko mutu akata tatouage wana alors Rémi Kilola ozana batumi balé to misato ko pesa mbote na bwaki liboso tata mobich pire mutu nanga Nabwaki Joana Kilola arotikala toujours c'est elle wana mokara me ya boss donc ezaraye donc Willy Mamona Fiston Malula Ogi Poto Olivier Kayembe Raf Botela Moto Gachi 00 Mobof Reskin Kuidano Veba Kamba Denewa Deden Pirvier Joël baza ebele tamoni boyna ninga otanga bakomote pona koki ko bosana soki vraiment na bosani mayebi ki azaka pire ngai pesa pe ex Didier Masuki Nadine Senga ba nini Didier Masuki baza ebele moi si ya IVP des marques digitales mère na ngai ya mulimu na église na biso na bosani kombo église na pasteur Jean-Paul te ya maman Chantal sœur na ngai yolo centre évangélique le salut et puis na pesi so pasteur nanga Richard na Aigle na pesi vient nanga Devos Mavambo ndeko nanga Simon Mavambo mère nanga Élysée mère nanga Anita na pesi
tout présentateur et émission Tozanaye, puis vient mon pote Zoro Mabiala, News des Stars, Mobile à Cheval Blanc, Napesi Bof Nanga Simon Mavembo na Licerne Mbote, Napesi pe Bindemi Nangai, Bindemi Nanga vraiment, Natanga Wilima Mona déjà, Wana Yaza Bindemi Nangate, Beyangi Abata, Astrid Mbamboni, la reine, Mama Fachi, Natangi. Qui boutinanga Marie Mazela omoni batumsona ngana ki mavanzo ba kati ba kati Maneli boutique l'Angeloise papa Licho pas yozala ki lelo pas Meranto boutique la fleur omoni Meranto ngalo omoni moi si papa Roger voilà wana vient nga yolo na pesi vraiment vieux Dieu donné bizangu na pesi batutu mboto bazaka mipo mwanangele le capitaine Germain Ngobila Mur de Berlin na le local artiste Joe Mubiala Pecho Wangongo mutunanga na benga eka toujours sombela nga baboki pamba nani Pecho asolo la carré le premier mutoyo abimisika na poche na kilo la zwa oya bon anniversaire nga ya lobby ya yi natala boy suka na tena poche 500 francs saranaro Pecho. Donc voilà, émission qui toko na sepeli na Demark, na sepeli na canal Impact, bo s'abonner penza toujours tout temps robeta pièce na ngate bokoto ça. Pièce na ngoyo na sali pona ndundu, na pesi ba acteur na nga nyonso mbote, ba collègue na nga ba producteur. Mbote binemi na ngai en tout cas na kamwinde nini na anniversaire na nga boya kité na bombela bino va masanga fallait boya mais na kolukaka jour na kobengisa bino na lac po boya olia ngulu na vino. OK, merci ngana kopesa mbote kaka na batu nyonso ya liboke mbote no baboso no bobale mundande mu television vava dia mbudu betu tusidi émission aikomba mi Remi Kilola mais ndilendo kulutanga mazina ko dia mbudi ba wombo Luidi donc Luidi ba wombo donc dizina lelo tanga di mosiko mutu mosika kama ditanga nketwa munzo ngwandi bana cheval blanc cheval sans tache meno ndidi muntu batu ndende zitanga mazina mabatu babosonoko tutondele pe mu émission ya yi IVP boabu lumbu ki 30 juin lumbu ki indépendance lumbu tubaka indépendance 60 ans boabu tulidu kisidi